Viva! Viva! Mwana mame? Mwana mama? Mambu maso? Ici, bino makamoude eba! Fati a changé le système de Dieu donné à Bimi, Dieu donné à Ko. Ni de pèse, viva! Yebisio lobe saraki opesi mbongo abo na cour constitutionnel wana bato maele bafandi me Fati asali bango système ya fiko ni de pèse, viva! Dieu donné kaluba sipui libanda e Dieu donné badi bangafanda wa tolingi politique ya badi politique ya be ni de pèse, viva! Alors kweba ke lobi la pitié ezalaki opesi mbongo abo Fati de fa ba congolais lobi ba vérité nyonso alobi na ki kokuta Congo na trou na libulu oui de pesa viva nde tolobaka Fati akuti Congo libulu te mais érosion na kati ya érosion ngona ligoro de moko ya mande oui de pesa viva na lobi Fati akuta Congo na libulu te mais érosion mais na kati ya érosion mo zaki na ligoro de moko ya mande ya zolinga érosion ke epiko mate kaka etumba mase ko tu ya kwele kwa liboso senga ino kozwa ligoro de libanda e ya ngomoko babengaka Chine rambo autorité morale lelo Fati commissaire mwana po we commence ko finir na mandefo eleli finir na libumo eleli na yebisi mbutu muto koti na côté ya FC sa kota ka réunion te lundi na réunion e na réunion balobi bazokende na congrès bazo changer statut ya parti na bango balongola Shadar asali ni mutu amandefu pa komo lu la poste kindoki te toyebisaki bango baza affaire na mwana nko Fati tangu papa akufi atiki biloko nyonso livre ya 800 page na ndako eske kosila lelo jusque là Fati utilisé kaka bapage misa première page comment déboulonner les dictateurs esalisa sebe asali te salamité deuxième page comment je n'ai pas la majorité comment je peux obtenir la majorité en créant union ça esali te salamité troisième page ba ebelo ka bombeli bango bakotuna na yebisio matata ponyo tango constitutionnel lobby incompétent matata ponyo abetaki maboko mais décision ya lobby eza les tout première fois matata ponyo alala na mbetu na pantalon sa kolekola basulie Mambu Maso Bobo Sanate Lelo chef de l'état kozala na zana Bisigo zali yebe na Tokombo ya Dieu donné Kamuleta Badibanga IDPS viva yende mutu aza pressenti ya ko remplacer Dieu donné Kaluba kende opema bona Fati beto botombola ndoko boganga ba IDPS viva Shadar le la katele aleli nano batona lo bate na panzate na bimisa maloba ya Shadar itona bimisa te soki bolingi na bimisa botombola ndoko boganga ba Shadar alobi boye. Il est difficile de faire l'opposition à un parti au pouvoir comme IDPS. IDPS viva. Shadar Aleli. Alobi est impossible, c'est difficile. Il y a que ça l'opposition à parti au pouvoir le col à IDPS. Allez la kate Aleli. Boye bakwa ni Shadar Aleli. IDPS viva. Au moment qui marche na baro basalaki. Basali marche nani yango koki konima. Lelo Shadari. Batu babomaki biso bavandi na se ya mabele IDPS viva bango bazosenga élection biso tondimi élection tokokende na élection mais tangu boza ko bloquer loi électorale tokokende na élection boni IDPS viva bango baza na poste ya élection te parce que baza na candidat IDPS viva nana lobaki te awa nakoloba te eza dita po bato bacomprendre ngai des tonnes de maïs ngai nazasaka yonse ya Fati nakolemba lisusu te nakoloba nakoloba te 4 soki na kisukili nake komela miliki mpo nakomi na mbongo nakoloba nake na meli miliki ya ngombe fo koyebisa bango nalobi ata nakoya monete me nakomela miliki nango tolobi boye des tonnes de maïs bokabola masango na biso malamu bokabola biloko na malamu boyebisa biso teke bapesaki baindien tofina bino tu peux parler bayawa
mabundu na biso ye lelo bato ozoseka ngai yo olobaki mabundu me mabundu oyaki lelo bazobisa ngai te ke ezalaki bacarton vide mais moto il faut bakate mutu c'est jouer avec une institution République démocratique du Congo yoka Mobutu Sese Seko nazopesa bino exemple baye na cercueil ya Balembongi na aéroport kuna Mobutu akekotala bake koyamba Balembongi akufi toyambi corps mais Mobutu asa yebi ke corps eza na kati Balembongi aza na plafond na mbinzi ake ayambi corps na aéroport cérémonie bakomi na ndako. Ok, merci beaucoup. Ngai Mobutu na yoko tala Balembongi akufaki a 5 ans. Bofongola na pese motaso. Bakomi kotala. Bofongola Sergei. Mutu na mutu zoki. Merci na Mobutu Sese Seko zaki mayele. Bofongola boye. Dake. Libaya. Bosakani na Mobutu Sese Seko kukumbwendo. Ngai na jeko yamba Libaya na aéroport. Mobutu Sese Seko kukumbwendo zabanga. Milele na milele. Altali boy. Apambili na Libaya na se. Alobi matali kolo. Ba matali kolo e pa ba DSP division présidentielle. Bati bakuti e Balembongi alali liko. Apende na bilamba. Kaka mutu. Kufa mbala moko. Parce que abimi conspirateur au conseil chef de l'état institution. Bako pardonner aussi. Akata mutu. Mais le loka kaluba zo kosa batika ye. Kata ye mutu. Lelo François Beya. Oh, akeko vanda makala. Kata ye mutu. On les appelle les conspirateurs. Shadari. Boyokaki. Shadari alobi yoka 2 albums na nemo bim ata jibem piana abimisaka na nemo ko 2 albums te ata Werason akobimisa ata Marie Paul akobimisa te mais Shadari oboyebeli abimisaki on ne peut pas nous intimider. Premier album on ne peut pas nous intimider. Deuxième album, Bamoni Tata Mukolo, Nalibanji, avant de naître. Babo Mabiso, Yakabila Yo. Deuxième album. Alors, troisième, et ça, Aken de l'Ipéla, désolé. Est-ce que vous comprenez? Biloko biso to banda ko sala na to solala nde biloko chatala komi ko sala les grands boxeurs na ko ba grand catcheur coup sur coup to le bi mama na yo pinga mama na yo delo to ko ngete to ko la babo ma biso la kabila yo kabila ko otanga na makambo na bino te je suis pas là-bas il faut pas me déranger tellement il faut pas me déranger. Ozo sala shoni. Tino nyonso sekiri yo. Tokopendete ya. Sadara kutemine. Ah, sadara ale. Allez. C'est ça la politique. Ça comment on est vendre la société à l'élite. La loi de congolité. Des pères et des mères. Tina moi sina wazela des pères et des mères. Loana papa mboso telemeli yango ndeko lezer a telemeli yango bindule a telemeli yango yaya bakolonga biso te nous sommes des pères et des mères. Élection tondimi 2023 tondimi élection Félix Akobima maman nana manona sali ba plein koto ba plein Félix azosala ba plein tokopesa majorité mais biso nde il faut torafale majorité ya kokanye so ekoki boyebisi babimisi lisusu bapesa liboso baexécute te mpona nini la cour constitutionnelle féodée cour constitutionnelle inféodée traître. Maintenant bacanadien babimisi arrestation de M. Kabila. Kabila abomi bato ebele. Kabila abomi Bwauma, abomi Matungulu,
abomi mbunza mabe, abomi crime contre l'humanité, abomi Kongolo mwenzi, abomi bundu ja Kongo, abomi Katumbe Mwake, abomi Papa Wemba, abomi Mwana Nsemi, abomi Epaske, abomi Mantel. Troublement, abomi Misangai, bato Mwana Nsemi bazali, na fingi teme na zolo pa makambo yetu. Po era rateki gouverneur, ngana mwana kike lobi bato bakufa na bako. Ye moko telemi na nzete losa. Bomoni yango te. Démonstration na nzela. Bato na ye bazolanda ye. Ngana bebe malaba lendi bato bakukufa. Bazobalusa nzete. Nzoka libo. Tobi malobi boya tele kama moko te. Nzoka mutego sala bien. Bato mwana nzela voli misanga za papa nanga. Na biloko sala kinde na comprendre. Nana lobi bana balubo nyonso na bakongo basi. Merci beaucoup na papa mon ancien mi démonstration simbité ata la pression ko timba parce que Yesu masi ala kinyo. Ya tout genou français devant le terrain de tout puissant dit amen. Amen. Ngai na bino bazo tuna batinyo so ba président so parlement de vous. Ma conscience me vient sana kisi makasi. Nde place nandimi munena nzambi. Amen. Nandimi munena nzambi bona nini? Baninga na nganyo kisi yako sakana te. Po bayena soko yena poison natali yo tike. Yo. Bayela kinga mutu moko na poison. Nazo tanga komo na yena kra. Tanga. Nana batata. Yoka. Mbona nakotanga te. Merci. Nalo bakaka na koloba yete yemo ko miyeba. Mais nazo pesa ka histoire. Namoni jeune wana aye na poison. Biso nyonso tozalaki. Bango bazalaki. Aye. Président Gilles na ye pa na yo. Boy na boy. Ba président nyonso bazalaki. Nalobi. Bon. Nandimi. Boya. Tosangana. Za président parlement. Sala musala na ye. Mais Erika Kasilisi. Mwana moko ka place to vandaki. Baza témoin, prophétesse. Ateka kana ye masanga me prophétesse. Kaka na place to vandaki. Abandi ko tutuka. Aza mutu abi. Le président Gilles Kotao. Nete lango masanga. Ali na malo binini. Camarade na moko azana poison. Patutuki. Na place na mona kile nzamba ma. Ebi na yepse na lobi biloko ye nango songa esi na yoki atindi mususu ayenga naza communicateur kabuya boy biso ngai na travail na yo travail na ngai na me obanga opesa ngai mbongo na bi yo travail ka pona ite pesu bi pona mbongo ngape na za combatana na zimbongo kende akei lobi na moni akomi ko publier kabuya champion champion. On doit changer le ministre. Ministre Belé, chaque ministre faut l'on habilla. Bambongo bozozwa ministère nyonso faza na bilanga na ye. Zambe zamune. Ministère nyonso bolanda exemple ya papa Gilbert Kabanda. Bosala bilanga nazo chité. Kabuya Kabila a trompé les combattants et combattantes hier. Permanence. Biso tokoboto la permanence c'est ça. Il y a biso moko tokoboto la ngondengeni. Est-ce que permanence c'est ça tatana ngapona boto lango? Et ça le bien commun du peuple congolais. Amen. Permanence c'est le bien commun, le patrimoine mondial. Et ça bon côté. Mutako boto lango. Tolingi nde tolongola système na yo mabe tozongi ce système ya malamu tomona visibilité ya parti tomona bakadre ya parti nyonso bavanda na babiro tomona papa okwenda akota na biro na ye po biso tosasure lelo bato lokola bajile
bazokotela su permanence te tokomi kotala permanence na 100 mètres bato lokola bashekobela bazotala permanence na 100 mètres bato lokola bagasa bazotala permanence sikoyo permanence wana eza ya bana susi na biso ezali mama marte yokela biso tomona permanence na biso sikoyo bozobenga na bino ngai naza na 5 millions de gens bato wana so bazokoma na permanence te ozomona teke eza maomaka venez vite, je vais renverser le parti. Nanya yebi soki ngana ko renverser. Na ko renverser mo ngani? Ngana lobby visibilité. Batu bala ta ba polo fati. Kolata polo muntu na mukilité. Là ta ka ba chef de l'État. Tolembi ba polo ba député. Tolembi ba polo, tala lelo na lata ki polo papa Kaluba. Mais na tirel na so. Kaluba wetu, lelo Kaluba atrahi. Commettre ordre na parti ezanini. Commettre ordre na parti, eza ko respecter le statut du parti. Organe oza likolo ya secrétaire général, c'est CEP. Hein? C'est de peste. Oh ya papa okwe, discipline. Papa Okwenda sana abanda ko convoquer même Tshisekedi wa Mulungu. Oui. Na bato ba yebi. Azaki koya. Azoya. Ya boya. Pourquoi c'est pour se convoquer yo Kabuya yo Cheba Soda? Alors to sengi na papa Okwenda azo bureau abanda musala de plus vite que possible.